Tribunal, faut olata toge wapi na bongo na pembe, ndenge ezalaka. Moi bongo na pembe ya noir, elobaka nini? Elobaki miso, motema mabe eleki mo ebele po motema malamu. Yango moi baangelu balataka pembe partout, te motema malamu eleki na ndenge mabe te. Banimisanga me mpe ndenge nakanisa yango, mpo na mona bina basali biso, basalaka basali biso moke prison. Ngaki na prison, basamisanga te baalinéa, article nini, ozojui na présomption d'innocence yo mpe na baparole yango, mais yango nde okende makala. Donc nasolisaka te personne, nayambi président Wera, tosololi, abisi maître Ninja, yebisa Mosaka na baRoger na basege babima libanda, mpo nga mpe nazobima libanda, tovanda biso totala ndenge Fabregas anda kobeta. Maître Ninja kutanga ayebisi bango takomi mpa na nga, tosalaki bablague na maître Ninja. Mosaka nde bapake maître po nga ebele makasi mikolo mpona fa tobunda na ah, mais nga mema 200 km, nga 200 km liboko moko. Maître Ninja, ah, Mosaka, tosekiseki na biso na maître Ninja. Napesi mpe maître Ninja mbote pazali. Ta tobi libanda, tovandi biso koto, président oyo koto, totali Fabregas asali biso, asali nga plaisir. Natali na wenge, so toka 80, mais ozobebaka 60, ndenge vie loto alobaki na télévision, 80 60. Natali Fabregas, abi président JB na président Wera, makambo na bino tonolanda te, mpo boza tokuta bino cope na bino, biso toka batravailleur. Fabregas toyemba ayembango 20 fois. Mosaka mpe na Sankara de Kunta, makambo na bino tokolanda ngo tenga bi. Oh, zeana atangaka président JB, président Wera, Mosaka, Sankara de Kunta, toza 80 na 60. Donc bref, Fabregas a réduire biso neti na 140, 60 plus 80, 140. Fabregas a réduire biso neti na 156. Donc 156 wana baza, mais baza na bagaz oyo atangeli biso te. Quelque part nga Blanchard ezalaki ke sujet ya jouissance, nasepelaki. Otanga mamo deux présidents, sima otangi deux porte parole, mais faut sepela te, po komi na kati bamisie bazala ya makasi makasi ya kafukafu. Ma otanga président JB, président Wera, Mosaka, Sankara de Kutanga bia yango, leki ya Rambo ya mutu mwindi, mpo Rambo amingaka mondele. Rambo, leki ya Rambo mutu mwindi kote wana, mokolo akangisaki aleki na ngai na Sankara, seke après bapropre baprésident so baleki na mbongo, makangisa bango ya te. Donc balokola koka baprésident akangisaki biso mibale, nga bia dona bamouvement oyo, après baleader yaka ngai na camarade na nga tima sango tabisinga mosaka bitanga na botama le 26 juillet, le 27, tomonaka te, toyaka eloko moko bia. Ah bon, donc même moi mpe sepela, toya pembeni nde toyaka pembeni, natalaka bakangi ebele, tokoleka bato tumona bati réconciliation Mosaka Sankara. Oh, tolekaki soki 30 na bato batandeli de bakipe bango te, kaka Mosaka Sankara ozomona. Donc quelque part nga esalanga dabaka, nasalaka mosala nanga bien, nasala mosala nanga bien. Yo moko ye ya troisième motu, tosala même mission, lobi nasalaki 4, lobi 5, kaka bongo. Ata butu eumeli na bomoi na ngai, ntongo ebonango kotana na miso bomoto, nazomona te bilaka na yo, natieli yo motema ye. Olobaki nakozala mokila te, mokila te, nakozala moto yaya. Igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda taba ikote sensi. Nganda Taba. Fenenene. Nganda Taba chez Hugues la coiffe Ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Intaba ikote. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Intaba ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Intaba ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation. Avec Descartes Construction, vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact +447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction ata oza na mbongo moke opération tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Bonjour très chers internautes, bienvenue à vous dans cette émission. Et moi c'est Jemima Kadima, votre présentatrice. Et bien le bien, aujourd'hui je reçois pour vous Moussaka, Moussaka pour le compte de Wenge BCBG, de Papa Chéri JB Mpiana. Et avec lui, on aura parlé de tout sauf rien, de tout ce qui s'est dit sur Internet et surtout de l'actualité du groupe BCBG. Bien avant de commencer, j'ai dit un grand merci à mon boss, M. Rafingindo, le boss américain, et aussi à Cédric Bak derrière la caméra, Nzamba Sorcière, et aussi à mon confrère, grand frère et Yves Ipan. Mes salutations à Ya Jojo Ngonda Iman, prêtre à monastère, Dan Umberto Fayoulou, Ya Papi le roi carte limitée, Formule Asuka, Bilanga Héros, José Ndombele Showman, Tosara Ndenge Toyokanaki, et aussi Moussa Teka, le padre, mon vieux de Kati. Voilà, je reste ma bien là depuis London. Bambote ebele na yo et puis bambote ebele na bato tout balingaka biso oyo balingaka Congo Promo. Bonne santé. Ouais, kitoko vrai chéri, moi ça pembe, j'aime makadima pembe option. Boni papa chéri et surtout Boni pe mouvement. Le meilleur artiste du Congo, aza bien, depuis le Congo a été Congo, leader à kitoko bona tozwa été. Tena ba cinquantaine, faut c'était zokota, nga una meka ngo zokota ya sens unique moko. So na lebombo nde kotaka tous les deux, mais kotaka facilement donc voilà, aza na aspect na ye ebele ya bolata ayembaka danger, po baza danger. Mais aza danger. Moni danger ezala na o danger eleki danger. Donc aza danger parce que bato bazodiembela na ba kermesse. Ye sikoyo kermesse azalaka kwa alpha mpe omega nango. Ye moto afungolaka yango, ye mpe moto akangisaka yango. Nde bato betaki bato betaki na ouverture na fermeture mpe babengaka biso. Moto ya kermesse ezo dominer lelo, kermesse dominante ya Congo ya capitale eza oyo ya Sayo, j'espère. Ya Sayo. Novelas te. Sayo, Sayo c'est Novelas, ouais. Producteur allez. Novelas ya Werrason. Ah ouais, te Novelas, to Matadi pe Novelas, to beta pe na Novelas na Matadi pe. Matadi pe to beta Novelas. Mais oyo eza na Sayo. Kolo kermesse aleki na micro, azwi micro abi banda na ndako beta bato wana namona makambo te. Yango transport ya mise nyonso eza na maboko na nga. Kolo kermesse aloba bongo. Oyo biso oke concert biso betaka bandule so producteur amati na podium ando bina seke mbongo nekoti ava bina batalaka nano porte moke moke na porte nani te tike so mo producteur yango bina seke mbongo nekoti so bokoyiba boyiba na bino. Donc tant producteur alobiki ke na kermesse wana ya sayo abi tous les transports ya musique tika na maboko na nga seke mbongo nekokaki. Esalamaka mwa rare, biso totalaka disque te, sans disque tozotala tozocomprendre ndenge makambo eza. Biso disque ezala te, papa chéri aza standard, disque sans disque abetaka. Mais bato mpe balobaka que JB Mpiana bato bayaka mingi na baconcert na ye wana ezalaka bandeko na ye baluba nde bayaka kotia ye poids tala kaka. Bien ndeki mbuta ya moluba ngai bi yande mbuta mvuki yande mbuta ya moluba te, ve costume aza moluba te, yanda bombola aza moluba te. Ba otie poids nini tobetaka biso betaka na Mbuji-Mayi, tobetaka na Kinshasa te. Baluba baza mingi na Mbuji-Mayi. Papa chéri bato tout ba otie. Baluba baza mingi partout. Ekolo na biso todomina on dirait partout. Mais oui, nga mpe mama ya moluba. Toza na biso, mais fief na biso babiki ya Mbujimai, parce que vrai Congolais aa Moluba. Congolais aza na province limitrophe te. Baprovince tomona etikali ezaka limitrophe. Omona Bakongo ekangama, Congo Central ekangama na Ngola, nini ekangama, Bandundu ekangama soki na Ngola, nini mosu ekangama na bacentre Afrique, bambandaka bazalaka mo influence wana, babotanaka. Mais province oyo ezalaka na milieu, aza na influence ya province ya pays moko te, ezalaka Mbujimai. Yango babengaka yango bapire Congolais, baka Baluba. Naka na avantage mpo mama mpe aza koteya na Kamwanya mwa 50 50, mais da Bacongolais. Papa Chéri abetaka mpo na batutu. Moto aganga leo sommet mfumu abwala veki na président Vita, professeur seri wana, ntango moto amonaka loin ya baprofesseur pola te lokola bagf fongo, mais yamonaka loin mpe esalama. Leo sommet mfumu abwala ya Ndreki Mbuta ya lelo gouverneur ya mfumu abwala aloba Ingrid Betancourt, quelle que soit la durée, un jour abima, abima. Ma petite sœur, so Ingrid Betancourt, ingrate, nana festa Papa Chéri. Tatanga benga na pas festa Papa Chéri. Arozo en prison. Donc aloba RDC loka makasi moko monaka ngo, surtout gagné ka vita. Congo gagné RDC loka makasi. Abaki ndingu fimbu mukolo tuna vie na, c'est grave. Combien de générique ya fimbu? Soki tukoli pa gagné fimbu, fimbu, chico. Papa Chéri, visa kaka kenda nango tina na hémicycle. Donc tout ce qui touche, ça devient de l'or. Nga artiste wana nabangaka ye, namonaka aza na eloko moko ya Nzambe na nzoto, parce que tala, je te bloque, abaki wana fanatique moko aza faux vrai, basaleli yango baclip, bakoteli yango bastudio, bazwili yango mbongo. Ye moko paseli yango basnap ebele. Mais ya ye te, mama triko no kolata ngo nsima mabe, so osokola bilamba oboyekola ebeba, yokaka ti ya yo. Mais oyo akolata ngo ya après yo nde ambi moyibi, fa peso dime. Même kisi na mboka, so okuti kisi obuki, omoni mokolo yango te, babwakaka mbongo mpo ekisi wana esala. Papa Sheka beti tozosieta, asieti awa, combien de chroniqueurs baya, ba Yves, batutu baya, Papa Sheka asieti, amikitisi Papa Sheka bosaka bino. Ye so asali likambo na fin janvier, bokeba na février, mars, bokotala amo bokanga calendrier. So bokangi calendrier, mpo calendrier ekolaka mpona Kinshasa, mona calendrier ezokola, mais mosusu azokola te. E ye aza mokolo, calendrier tozokola bongo. Yo aza mwana moke, apena moto abengaka yaya te na mboka, moto abengaka yaya aza mokolo te. So soki tozozwa mbula, mbula sosali 2 ans, kasi akoli te, boye ezokola te nde. Bon, bref, mwana moto azokola te, omona bona se Papa Wendo, mais likolo ndaka mwana moke. Donc kota mamuta kala, mais koto nde moi j'ai bébé Chanda ndenge ayalaka. Donc bref, binadama fo bangaka mambo alobaka. Tozosieta, namoni saisai asalaka pub na ye na 10 000, asala 10 000 $ te. Navanda na quartier mo aza nsima na nga, pub nasala, nasala 10 000 $ te. Namoni lokola ndeko na nga Modero asalaka pub, nasala 7 000, 8 000 te. Basangani, basali pub ya kosieta na sardine, bazwi soki 20 000, bapesi Papa Chéri combien? 0 0 ka na ina so force ya artiste. Ntango alobaki, bosekaki yango, mais Modero nasalisa, basali yango lelo. Ntango baki tosieta, bato babengaki bango, Papa Chéri asali eloko mabe na biso bango. Christian asala publicité caleçon, système kutu ezomonana. Mais asala publicité gilette, eza baza bastar, basala makambo nyonso boboye. JB Service, il y a José Baïla. Oui, bonjour papa. Allez, comment t'as réussi? Landanga na bureau alors. Nga nde mokolo agence José Baila. Agence eza basé na Rennes. Tous les voyages, soki biloko ekomi, nga mona yaka mpona kabula biloko, badérive ezala ebele te quoi. José Baïla, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JBS Service, avant kozwa colis na yo, il faut ko vérifier soki biloko ne ekomi très bien. Ah, moto mokili te, soda ya poto moto atiki colis oyo. Barefouler yo, et puis colis yango na agence nini? JB Service. Bana nyonso ya poto oyo nyonso kotina eloko eza nango, adresse simple, station Saint Thérèse, na nsima nango okomona JB Service. Zela nani kela mindele basali carte mémoire 8 giga. Congo Promo defate, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Boga. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikotein, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Félicitations pour la promotion salaka pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Congo promo Rafi Ngindu nde na ndenge mabe te. Congo promo, Rafi Ngindu aza moto aza na mbongo bogar, aza na bakara danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci sito eumela. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo, Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus Watanabe boss la. Ngai lelo petit nanga Robino Mundibu tozoseta ye, nazoseta asala yango na animation, je te bloque, ekoti partout. Mais géniteur, qui est le géniteur? C'est papa. Mais non, kosieta ezaka mwa mo bamoki moto abimisaki yango. Na yo kopropulse eloko, il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Yo asi soki kitoko lebulebu, ye moto ya liboso so batele bapapier batiaka na bamaison de coiffure, eza te, eza te na mafuta, eza te ese tantio nana aleki awa. Yo moto oyo elekela ngai, tozolula yo, mais yo te moto osali yango. Tomona kutu boti meshe ya bino te, memona pa boti bondenge suki na nzoka yo moko yango esukili awa kote ezekela mundele na mundele, mais bosali yango fier te ndenge ekwela mabele awa ya mama na bino, papa na bino te, ya mama na papa esuki na toso bakote oyo. Mais oyo ozosalela fier, oti yango badentelle, oti yango badore ya mundele, mais bakolulilo mpe nango eza ndenge wana. Papa sera amoni eloko, ye moto amonaki moto ya liboso. Biso na bino totalaki nde azwaki courage ya kosala yango. Mama, bato tu basala, bato tu babimaka bamiss baleki bino na kitoko te. Ngai nafinga kobele miss mapre o mapeke pole to babi miss ndenge nini, azwaki nde courage ya kokende pa concours ezosalama. Bato bino bamiss boleki bona kitoko. Bino oseka miss mona TV te, ote bino mapeka tu to bondenge mapeka epole te, ondenge ye abimi miss ndenge nini, parce que azwaki courage ya kokende pa concours ezosalama. Boleki bamiss ebene ya kitoko. Papa chéri mpe esala me nako trengale boye, bokitaka yango kaka te, boseka kutu mwana na biso, babenga mwana na ndoki. Mais papa chéri ntango asieteli Cristiano, monde ezwi yango, ye moto apropulse yango, aza vedette. Bitabeli ya moto ya maladi ekendaka sango te. Ona yeya yeya, fo bouta France bozonga, parce que awa papa azolia te te. Leka bino yeya aliaki nini? Bitabeli ya moto ya maladi ekendaka sango. Papa chéri plateau asalaka bord to ata baconseil tobeta nga na ye eyaka somo na baconseil baye tobeta mpo nga azwaka courage bayebisa makambo mosusu bato bakoyebisaka te. Nga président ata mosusu conseil wana eza te, mosaka ya boye te boye. Soki okontinue so nga nasala ndula ava yo, yo osalaka chez nga, ngai biso ndula wana eza boye, eza boye, tobeta yango te mpo na boye boye ndenge biso soki ti te ti trop akosepeli so asepasa bovala tokebeta te, bobeta mona esimbi te. Abina biso nini, omoni moto yango aza mwana malamu mabe, amoni akimi na mbongo to mpo sina ayebi makambo okutanga nango. Nga banda asalanga bapreuve na 3 4 fois, nakoma mayele. Série moko baguerre ya bamaison mare BCBG, papa si asomeli badanseuse to bamonika ba Mercedes, nakenda loba na TV abi non, pourquoi loba na TV? Nga bino namoni na maison mpe bazabi te, ngai nga bisaka ngo na mayele elobama nango na TV te, ngai asa différent. Na ba leader mosusu fallait otika yango napesa yango na mayele. Sikoyo olobi na TV na kopesa yango bango na Bandal. Oyoki ba Mercedes elongwa Mont Fleury eyati Bandal na terrain municipal, bapesi yango bamonika. Or ezalaki bongo te, ngai nakomisi yango bongo. Ozomona donc makambo to aloba na nga esimbaka yo, nabangaka ye. Makambo tu papa chéri alobaka kadima faut être Jemima oye na monde oyo, makambo mingi ya papa chéri faut azala nango prudente. Biloko mingi alobaka soki esali succès lelo te, lobi ekosimba. Alobaka chemin de fer naye atikala su na ndako nyonso akoma soki fasike esili, ameki ete nte babengani ye, ameki reaga bapengani ye, atali di caméra mene kofilme nga bien pour te simbi di toke chroniqueur ya ligne, toke chroniqueur ya ligne, bazovanda susu te. Chemin de fer papa chéri, motu ntongo ovanda na coin te, licencie omona asali kabine na coin ye moko. Soki alembi koloba, tiango na meka na parlophone moko awa, tozocharge basim na mega dimi. Donc l'essentiel azwaka 1000 francs, eza impulsion. Omoni impulsion obengaka bouton poussoir, tofinaka boye molo motu akovanda tu na palais te mpona chemin de fer. Nase papa chéri dozango esi message eza capté. Lelo moto nyonso ovanda na ndako te, tinda mosala bomwana te, tozela nano po message eza capté. Moto nyonso azovanda na palais te, bando oloba chemin de fer balle de match mpe ato bandi nanga te. Mosaka olobi nini? Ngabi balle de match eza bien, victoire boni album ebinaki nga président nyonso ya bien. Nani abimisi, nani abimisi, nani abimisi? Mais biso tobimisa ya très bien. Bo ye moko ayokaka te, ye moko azwa mpe temps eyokana. Sikoyo nga biso tozalaka batike devant kwanga parce bakwanga lomona oyo moto apesi 500 francs, tike moto akomaki 500 francs. Biso toyokelaka ye nanu, ye ayokaka biso mpe toyokelaka ye. Tosali mwa débat parce que biso toza baminoko na ye, tosalaka discours indirect. Okomonaki na moi makasi ta longo na chaîne pakalaki na chaîne songolo te. Nga fo nasala yango soki nga fo nasalaka badiscours indirect na ye, nasalaka soki ntango nazwaka basidi na ye, nasali sikoyo babenga na français critique d'interprétation. Malgré ezalaka fiable te, ezalaka fidèle te, mais na traité yango akopesa nga information aza na kanda. Ezodépend na température nini azoki information. Akopesa nga information aza na kanda, mais or ye azogérer milliers de personnes na monde. Ngai nakotiango bapilipili bamungwa, napesi bino yango. So ntango napesa bino yango, bomoni yango goût ye kaka moto apesaki, mais ngai nabakisi yango, nakopesa yango ndenge ye alobaki te amona mpe ngai mpe nazosala, parce que Nzambe asalaka motakala. Mais ndenge olati boye, nandimi te Angelique Gabriel moto alati so tricot oyo na bajeans oyo. Yo moko Nzambe azosepela mwa tala mwana asalaka tala ndenge abimi, bayebisa babien na bie, babien na bie moi mpe babien na bie, bayebisa biloko nyonso tu. Yo moko bakisi yango, rouge à lèvre yo, crayon yo, Nzambe azosepela kaka tile yo. So mpe tete omona yo totiki mozomona bakati tile, Nzambe atia ye moko lokola couleur, azocorrige Nzambe. Yo corrige Nzambe mingi te, parce trop belle. Vraiment biso oforce koseka ndenge force te ekota yo oza nango ya 3 na ya mari misambo ya katikati, ozomona oza na avantage, omona oza na avantage wana, avantage ya kasi tu wana binadama. Nga na respectaka leader wana, nayebi ntina, ce n'est pas pour rien. Avant l'année 21 atala ba leader tout bana bango bien, mais yana très bien. Ok. Comprenez, nous sommes avec Moussaka. Moussaka, en parlant de guerre, autour de la guerre, ils la Wenge, BCBG, la maison mère. Mais tout est comme on a matanga ya ADT. Tu as parlé avec Weranson, oui, Pena Pembeni Nae. Mais un chroniqueur, moi j'ai suivi une émission, un chroniqueur abi, okendaki, ofukamaki pembeni, yo yo bibo yambanaki, ya bi ofukami pembeni ya Wera, ke oye olobi ka likambo yo bibo sololaki pena boyambani ya bi, c'est faux et archi faux. Seigneur aza wana. Nainga mote. Gloire olangi olanga bapolo petite sœur nani kama nasala o Gloire olangi oyo. Ah, petite sœur nalingaki makasi, mais abebisaka trop yango. Mona famille mama olangi akufi, bato makasi mwana mama olangi bamoni na molongo atelema ye te, ye pa lega na TV neti biso. Donc famille bafamille moko te. Toyebi te, eza kaka nde mona nde bato babengaka Ken Piana Mpiana, biso mpe tonokanisi on dirait Mpiana. Merci, je te monoko nga te badonkaka moto oyo aza gaz. Ngai mokolo namonaki mama ndenge akufi, ngai na Gloire olangi toleli na TV na santaki yano moto ya famille na bango te. Tokengeli bina Yves Pan, tokengeli bina Yves Pan ebemba mama olangi, Gloire olangi mpa leli na TV. Ngai ah, yini mwana famille na bango te, famille na bango te yeba nde toleli na TV yaka kobamba bakombo, komamika bakombo mpo na succès. Bon, ndenge ezalaka wana. Sikoyo yebi ngai nafukamile, nafukala président Wera te. Président Wera nafukamile te, aza Nzambe te, aza mutu. Te babi te kofukami ebewaki kaka juste à côté, olobi likambo na lito. Président Wera bamoi biso likambo na litoi. Non, ngai nabandaki te. Toye matanga, totali corps, topesi président Wera mbote na kati ya enclos ya Asanef. Jour namonaki mokili eza na ntina te, jour namonaki mokili eza mokuse, jour namonaki fiere esili nga. Lobi nango nasolisaki 4 personnes oyo ngai na bango tokaka couteau tiré. Bananyo? Camarade na ngai aotala ngai na suspension na ntanga mbula nati lokole. Tokutani nini na fete ya Willy Lumi na 20, 21e année ya vie commune na mobali ne Willy Lumi na mabibi, et puis ayaki anniversaire na ye, totoka biloko pai moko, tokutani saba akiyambisa biso saba association. Ngai ebele ida yangi pui na motu na yamba ndeko na ngai nati lokole, nga moko ye pa yambi nga, toseki tatatata, yo mosaka yo mpe nati mpo nati mpo nazwa suspension aya na ntanga mbula kotala nga, apesi nga masa koleka TV te. Papa chéri azalaka ne bon, yo oyebi kaka ndenge waka na président na yo, eza nango punition. Nati lokole moto ayaki premier, moto deuxième moto ayaki Papi Mboma, troisième Mamilela, quatrième Ive Abdala. Même jour topona na bango mbula plan nati lelo emarka nga. Nga na nati tokoswa, nga na nati somo mpe toswana, okoseka ti osubi ngo balakisa bino nde toswana na nati lokole. Nga nati lokole toswanaka boye te, azwaka mpena telefone, atikeli voice, yo mpo atikeli voice, atikeli voice, tozoswana bongo, oleka tolobala mbala moko kobartela kolingana, tolinganaka moke, afinga na voice, ngapi nasongisa voice, tosala yango ntanso tongo sa tobandi 8 12 heures, so te voice ye balobi ye bozongisi na suka namona sala na nkolo, napesi bana mbote na mwasi, ndenge pesa bana mbote na mwasi mbote, pesa famille to mbote, omona binanga yo na moto esalaka te, tosukaka ne bongo. Donc ta tokutani, toyambani nata petit mazolongola feste bi oyo ninga bitumba te na kati ya ndako ya Willy Lumina, soki jazz kivu jazz. Jazz Kavulu. Nga nini oyo nasalaka kaka bon mpo sofingi papa chéri te, obima te petit misala ngo na ndenge bien. Première fois namona ye, namona ngai na TV, première fois namona ye, kasi momoni tribunal na bino soki esimbaka te, parce que tribunal faut olata toge wapi na bongo na pembe ndenge ezalaka, moi bongo na pembe ya noir, elobaka nini, elobaki miso motema mabe eleki mo ebele papa motema malamu. Yango moi baangelu balataka pembe partout te, motema malamu eleki na ndenge mabe te, banimisanga me mpe ndenge nakanisa yango mpo namona bina basambisi oyo basalaka basambisi moke prison, ngai kenda prison, basambisanga te, baalinéa article nini, ozojui na baperception d'innocence, yo sepele na baparole yango, mais yango nde okende makala. Ocomprendre? Donc nasolisa quatre personnes, nayambi président Wera, tosololi, abisi maître ninja, yebisa mosaka na baroger na basege babima libanda, mpo nga mpe nazobima libanda, tovanda biso totala ndenge Fabrigas anda kobeta. Maître ninja utanga ayebisi bango takomi mpa na nga, tosalaki bablague na maître ninja na mosaka ndeni bapake maître po nga meme ebele makasi mikolo mpona fa tobunda na ah mais mema 200 kilo, nga 200 kilo me liboko moko. Maître ninja, ah mosaka, tosekiseki na biso na maître ninja, napesi mpe maître ninja mbote pazali ta tobi libanda, tovandi biso koto président oyo koto, totali Fabrigas asali biso, asali nga plaisir, natali na wenge so toka 80 mais ozobebaka 60, ndenge vie loto alobaki na télévision 80 60, natali Fabrice abi président JB na président Wera, makambo na bino tonolanda te, mpo boza tokuta bino cope na bino, biso toka batravailleur. Fabrice toyemba ayembango 20 fois, mosaka mpe na Sankara de Kunta, makambo na bino tokolanda ngo tenga bi oh zeana aotangaka président JB, président Wera, mosaka, Sankara de Kunta, toza 80 na 60. Donc bref, Fabrice a réduire biso neti na 140, 60 plus 80, 140. Fabrice a réduire biso neti na 156. Donc 156 wana baza, mais baza na bagaz oyo atangeli biso te. Quelque part nga Blanchard ezalaki ke sujet ya jouissance, nasepelaki otanga mamo deux présidents, sima otangi deux porte parole, mais faut sepela te po komi na kati bamisie bazala ya makasi makasi ya kafu kafu, maotanga président JB, président Wera, mosaka, Sankara de Kutanga bia yango leki ya Rambo ya mutu mwindu, mpo Rambo amingaka mondele, Rambo leki ya Rambo mutu mwindu kote wana mokolo akangisaki aleka na ngai na Sankara seke après bapropre baprésidence baleki na mbongo makanisa bango ya te, donc balokola koka baprésident akangisaki kaka biso mibale, nga bia dona bamouvement oyo après baleader yaka ngai na camarade na nga timasa ngo tabisinga mosaka bitanga na botama le 26 juillet, le 27 monaka te, toyaka eloko mongo bia bon. Donc même moi mpe sepela toya pembeni nde toyaka pembeni, natalaka bakangi ebele, tokoleka bato tumona bati réconciliation mosaka Sankara, oh tolekaki soki 30 na bato batande leader bakipe bango te, kaka mosaka Sankara ozomona. Donc quelque part nga esalanga bilobaka, nasalaka mosala nanga bien, nasala mosala nanga bien, yo moko ye ya troisième moto tosala émission, lobi nasalaki 4, lobi 5, kaka bongo naleki bato wana tu te, mais nayebi nini, boyebi nini bolandelaka nga. Donc nabimi ntango toki kosala esili, tobima libanda, tokende 22h, 23h, baboyi babi, tozela une heure, tozela 2 heures, 3 heures, soko totemi to président biso totiki bino, towumeli, tokende biso, tokende bato ya suka. Ntango soko seke apesi président biso mbote, masalanga Roger Ngam napesi, Jidel apesi, badepoko bapesi, bato balolo bapesi. Ekomi ngai napesa président akangi ngai na kingo. Ngai naza inférieur na ye na tout. Bato batravayaka pa nini presse nde basankara toza niveau moko. Donc jamais ngai nakobanda kokange na kingo. Eloko président Sankara akanga papa chéri non. Ça c'est le jour et la nuit. Biso na bato le jour et la nuit aleki ngai na tout. À part aleki bomoto Nzambe asala nga. Ngai naza na droit te nakanga eza manque ya respect. Ye moto akangaki ngai na kingo. Nde abisinga likambo na litoi et puis banda toyaki matanga. Azalaki abattu souci mai ya miso ebele. Mai ya miso ebele souci parce que awutaki koperdre deux gaillards, deux gaillards, deux costauds na ye, deux VIP na ye. À l'occurrence vieux Moni production oyo asimbaki administration et puis na ADT Yanki Pui oyo asimbaki direction technique na ye aki abati na 3 écart à 2 semaines na ndambo. Mais ngam na sekisi ye. Makambo na bino ya litoi aseki. Et puis nasi président makambo na bino ya litoi Congo yoko atyaka na internet bato tu na bagloire elani te batuna nga moi gloire papa kosila makambo bato tu bato ba bino batuna biso bino obisa bango bino obisa bango mais le 23 décembre mokolo ya vote. Oyebisa bango kaka le 23 décembre. Bino nyonso na yo. Le 23 décembre ya vote. Poni choix ya date wana. Première question natunaki nga président mais ndenge nini batie biso na liste toya matanga te et pourtant nalamisaka nga bibembe te. Biso lamisa ebembe boyini komele kope mpe wana ba français bena ndeko paul akolingi na nga mpo ebembe oya te moto akwa moto aseke na bino bokende matanga mosusu bokosaki bokende mpa mosusu bokende matanga bataje de feke bakolobisaka nga susu te komele kope na boma ay mosaka nalobi nanga makambo wana te bepo bose conseil bosaki miso na Sankara biso maison me totindaki liste ke matanga bakangela moto porte te or ya matanga ya donc nayo comprendre ke yaki bapeti wana mpo ngaki na Matadi nakataki concert biso betaki concert te mpo na Yanki Pui moni bakati anniversaire ya papa chéri te tofeta yango te mpo na monibe anniversaire ya papa chéri le 2 juin efetama te mpo na liwa ya monibe akufa le 3 juin tofeta yango bazwaki yango fo tofetaka fetaka yango tofeta yango te mpo na matanga yango ye mo papa chéri mpe tomonaka ye te mais na bi yokanisi bapays tout oyo baka na besoin Congo besoin Congo bamonaka Kabila te président Kabila ate ambassadeur moto azalaka mais arepresentaka bango arepresentaka Kabila asignaka na kombo Kabila zobule yo mpe na kombo chaîne na bino ozopata chaîne na bino ya aye te biloko koloba ezotala chaîne na bino na réunion basoso soko omoni soso aye na réunion basoso boza besoin soso soso moko aye ye wana moto aye obike yo na comprendre yo yo so batiaka yo na Noe pembeni Noe alingaka fute okokota 54 taba okokota 54 mboloko 8000 mataba 8000 soso 8000 9000 makaku bayaki dede babatanga basamba nde bakosala bato solo soki yaki yo no mais Noe mais Noe mais Noe Noe ko Noe ya Noe ya Noe napesaki respect ngai bisexe ya fourmi te ngai bisexe ya fourmi te mais Noe pena mais Noe pena azotala pena oyo mobali na mibali bapede te bozonga basi na basi bapuku basi basi balesbienne te yo kota Pierrette yaka te fo bangaka Noe mama bangaka Noe mpo kovanda bangaka Noe bangaka Noe bapede bapuku baya sokisi babi te mokili yango yango me tia tomona likolo mobali no ya Noe baza ya Noe na ya da bato na bangaka bango yo so batiaka na bata Noe me tosambwa. Voilà, comprenez, c'est l'ambiance avec Blanchard Mosaka. Mais Blanchard Mosaka, ozotanga kombo ya Gloria Olangi trop. Maintenant, tu bandis deux fois déjà tu kombo ya Gloria Olangi. Qu'est-ce qui se passe entre toi et Gloria Olangi? Rien de nouveau, rien de spécial, c'est ma petite soeur. Je connais depuis la nuit des temps. Mais elle est en train de faire des naïs. Ce n'est que normal. Sa première mission, oh, et propulsée, elle avait fait ça avec moi dans ma chambre en peignoir. C'est ma petite soeur. Je la connais depuis la nuit des temps. Ngai baza na 16 ans. Petite sœur nanga, nayebi papa na bango na de bonhomme. Non, Gloria Olangi dit alobaka eza mwana banda. C'est que non, c'est. C'est pas mais maman naza mwana de bonhomme na ma crevette wana ma crevette wana eza pe kaka na matete. Donc ngai bi na de bonhomme wana pembeni na station na bar mo ezalaka wana tata okende na ex mobali ne eloko na copain ex copain ne Lor Montana camarade na nga kala. Donc montre nalati ya diesel Lor Montana tatindeli. Émission no mo osalaki moi j'avais suivi. Ozoloba ozopesa badetail ya nzoto ya Gloria Olangi. Opesa detail ya nzoto na siko mobali oyo abalaka ye tu veux pas que ozovexe ye mwa ndambo moke omisa ba deux fois mwasi oyo abalaka. Malgré toboya ye po toza ne susu te Lor Montana akoma na makambo ne mpe na makambo na ye petite sœur ntango après matanga namonaki yango louche namonaki yango elle était animée d'un esprit machiavélique pour ne pas dire satanique. Maison mère eyambi nga bien ay mosaka ndenge afandaki wana fale babeta ye et après ngo ozwani so babetaki ngai. Ye pour venir alingi nini? Tolela tolela tosala de kolela. Tozolela yaki puis tozolela soki nde babeti nga. Eloko susi ndenge yango wana. Donc eza faux. Petit sœur namonaki matanga esili maison mère bapesi biso kutu baremerciement na télévision, mais ye asepeli nango te. Omoni, ye asepeli nango te. Mama aleki asible mama Mosaka po besa biso so oyeka okate papa chéri mama ya Mosaka, mama asible Mosaka notumbanga. Or nga kotumba naleki ye. Atuna baguerre na bunda na bunda, bapeti baleki bamemaka velo, nga na mema baavion. Omuntu akufa na moto akate liwa na avion, soki akufi na velo apolisa ebembene mpo kanda. Nga na bunda baguerre ya baavion, ye baguerre ya bavelo amokie trop. Guerre bitumba yaka na mama, bitumba yaka na contrat te. Loko obetinga mbata, nga mpe nazoza mbata yango na bitumba bazokaka. So obetinga mbata yango bamulangi yango nalakisaki no ye beti mbata mpe nabambeka molangi mbaa moko. Donc oh, wana émission wana eleki nde po wana eleki molangi. Nabambeka molangi, so tala bambe molangi. Yango mpe esilisi bitumba. Nabi mwana kuluna, mwana mwana kuluna vomo ozoka pa mwana kuluna kepa vomo ozoka mwana kanyango mwana kuluna so azosoka po te. Eloko liboso to batuni ngai te, nautaki matanga, bautaka matanga bana kuna basalaka kongo yanga na ebembe bango tozoninga. Nautaki matanga na 5 heures, nautaki matanga na 5 heures. Kataki na moyibi moko Shaba na Kitambo. Shaba ayi moyibi ya bampole, soki ayibi bampole atikaka brique, ayipaki mokuse ayika dogo. So ayibi bampole atibaka atikaka brique, tinga apesaki concert Shaba brique oyibaka bateka yango 1000 francs pour 500 francs. Vomo oyibaka kaka brique oyoki eteka na yo ke mpo ya mona bango bakangaka nga te, balandaka te. Oyebi otele kotikaka elekele kozwaka yango batiako ka te, koseka te. Mama na bamamba solo yo obelaka Shaba, ngai nayebisi Shaba ngabi tekaka no brique yo mwasi oyebi brique ngai brique oyibaka noko otonga mpe ndako, soki noko bombaka otonga ndako nako ye so oyebi brique atiki onga bakangaka nga te mpo mama otikaka eloko ya 1000 fois okende eloko ya 500 fois yango moye balanda yo. Yango vie mabise, vie mabise mbwana ye ayi vie mabise angi na mbwane alakisaki kita mobimba atekaki kaka nzo mbwana ayebi kita mobimba mokolo fulanga porte mona mbwa vie mabise azongaka so te maka méchant mona vie mabise mbwaki méchant mais akiminga ndenge nini so bolodisi te mona mbwango akoleka bino ntango aleka bino vie me mbongo oyebi te oleki na esomba mbwana atekaka mbwana atekaka mbwana mosusu atekeli mbwana nzoka mpe moko aliaka mbwa babunda te mpe kaka ele likolo mbono gu bakole po kope ekufi. Vie mabisi asala bavanti na mbwana tuna bana kitambo. Vie mabisi mbwana baosa couple na mbwa mosusu na baba na 15 soni papa mbwa basala masali te balandi ye bakasi papa akobeta mwa fimbo abi te botike na ngaka race ya mbwana azwa race wana botika bakangama mingi mpona azwa na ngaka race ya mbwa kuna nzoka asepela na race ya mbwa bakangama na lupango ayuti aprofite atekisi bolingo na bango econtinue. Donc bato mingi basala buzoba vie mabisi neti bahero glory langi basalaka buzoba ya vie mabisi alingi Wenge eyokana te po toki tobandaka Wenge azalaka te tokuti bino na nzela. Chroniqueur, chroniqueuse azali arbitre ye babenga bino église au milieu du village. Yo so mona arbitre boti na arbitre chibi boti na arbitre ekimaka balle ekimaka ballon te yango mpe Nike mezokima ballon arbitre atiaka bita arbitre bitere aza te. Bino bokoma omona ozongolakisa passion no. Ngai naka moto ya binadama, ngai nazalaka moto ya maison mère te. Bombango na motema na conseil na biso toka kende kuta papi mboma na Zaiko omona ne ave moto avie nyoka longo akogumba azobina bongo ya vimba koleka nyoka longo santi no aka moto ya nyoka longo. Mais soki azwi émission ya bi wana asali yango normal. Tolingi biloko moko ya ndenge wana, donc jouer rôle moko neti ya neutralité, mais bomba bapassion na yo neti gloire akepekisanga maison mère. Yebi maison mère, yebi maison mère, yebi pa tokutana. Sankara rappelaki journal nani parole porte parole moko amusi toswa na Sankara na Karibu avant Karibu e bosolo rapesaka bita tobendela mosaka na 96 orchestre no esalamaka nanu te. Omoni orchestre osalaka obina oyo ozulaka mbongo olateli baveste na bacravate ezalaka te. D'accord. Ozo comprendre? Donc toyebana kala. Nga akenda matanga akuti père na so toketika na matanga toketika père na so na matanga akuti mama na Sankara bamboka baya bamboka moko te me matanga ozomona. Donc quelque part bavie eza nango. Donc tozwaka nga zwaka musique lokwa bamatch bato ya Real bakoboya bato ya Barcelone mais na suka nango boyinana te. Bato ya Vita bakoboya bato ya Imana mais na suka nango boyinana te. Alors soki misusu bazoka bakota na kati ya masolo oyebeli motu na makolo te. Obike mambo ya Job mpo na sujet ya Job, soki oza frère en Christ moko olenda te okolemba, soki oza nganga te demo moko olenda te okoba ye mpe Satan po Job mpo na sujet ya Job Satan soli na Nzambe trois fois oyo baki vie nanga grave est grave abi asona masa moko na masa ne mo mokolo Satan asona Nzambe esi vie est grave te. Tanga tala la Bible, Satan asona na Nzambe trois fois. Yo taso kote no tanga ino te po vie batanga Bible mobimba mais kote mpe taso mona atangaki te taso alekaka. Te so ayo espérer basolola lisusu. Te yo moto ya moke kosusa basali Nzambe. Moto abuki oyebisa Nzambe. Ya Nzambe, Nzambe mpe makanisi ezosuka ya ye ebandi. D'ailleurs okokota na mpasa Nzambe te. Zobule yango bata ba faux frères balataka poso ya Nzambe azo juger moto. Or Jésus va ya bi avant mon apparition sur terre, j'avais vu aucun juste. Abakisi pas même un seul. Amonaka ta juste moko te. Donc tout atolo te na makambo ya Nzambe. Omoni premier habitat lola te loyaka moyibi. Oui, premier oui, premier habitat lola moyibi. Oui. Abi bino baporte na kobongisa no place mokolo esela na ya kozwa bino mais moyibi abisi aujourd'hui même tu seras avec moi au paradis soki na biso loso nakelamba loso soki ebeli na ya kozwa soki nazoya te seke loso na ebeli te donc tozwaka kiti ya Nzambe te, tojugeaka bato, totika Nzambe ajuge makambo na ye ndenge ye moko ayebeli yango. Ozo comprendre? Donc Nzambe, totika Nzambe ajuge makambo na ye ndenge ye moko ayebeli yango. Bato bakomi kozwa bachoix, baplace ya bato. Petite sœur nga azwa place ya maison mère ajuge biso, nga naboyi ma petite sœur na nga nakofingaka ye jamais. Petite sœur Gloria ata fingi nga nakorépondaka na nga te parce que aza cible na nga te, ya moke trop na makambo nasalaka. Aza cible mutu afingi nga uta bino mosaka wana alalaka mpa na bango. Oh, grand prêtre Jean Pierre Bemba okela na pumbu bakangi alali na JBK pa na bango. Sikoyo bani Jean Pierre Bemba pena Jean Pierre Bemba Félix Tshisekedi kutu alala pa na bango. Sikoyo yo mwana eti nga kaka bamoleka balala pa na bango. Ok, tosepeli neti biso bana ba patron. En parlant de ça, biso bana ba patron tosepeli neti nga vieux Jean Pierre Bemba, vieux Chichi, biso bana ba patron tosepeli neti. Mais en parlant de ça, vieux moka kutu adista mama père na wa adista na te vane ebele ya père na bango. Mais sikoyo oyoki biso tout bana ba père wana ba père bana bilo tosepeli neti. Faut arrêter parole. Ok. En parlant de ça, kovanda na lopango, je sais pas, est-ce que ozwa déjà coup de fil ya JF Ifoni? Komba buta yiba ko yiba nake coup de fil. Misia yimba ko bina ko makaku. Soki lembe batie na zote. Soki mona bazo bina makaku mobimba chimpanzé gorille. Soki azaki lelo batie na zo. Parce que là, asali émission moi alobi ke bakunda yo na lopango na bino, que famille na bino eza na pauvreté tellement que balingi obima na lopango te, bakunda yo wana na bongo ngako bakundi na lopango na biso na pays na ngai. Bona ye bakundi na mboka bato. Na bakundi place ya bien. Ye bakundi ye na poto. Omema bakundi na poto fumu poto. Abuso abimi ba moi immeuble kati ya noko na bango. Ye bakundi na poto, bango bakundi na Kinshasa na lopango na biso. C'est bon, mais naza ba palais mibale eza na eloko te. Ah, eloko te alaki na kina na eloko te ape boza na eloko te makasi ndenge mandefu na Hitler atia mpa mandefu ya Hitler musique eboyemba te kobina ebobina te ekobina ndenge makako abina mais koyemba ye kobina ko tellement yoka moninga tekalaka na sengle so azobina mais koyemba ye boyemba te. Akomisi Nzambe musicien, apesaka ba professeur ya musique, esika apesa professeur Chaka Kongo na ndima ye to ya Raja Kula to ya Shora Mbemba ya ponaka papa chéri po azwa gaz bayeba ye. Abi que effet ya papa chéri komata na podium ya Ibrator nde esali ke Ibrator a perdre maman na ye association. Donc kozwaka ya papa chéri nde azwi Ibrator, abaptisé Ibrator Piana, esali ka initier Ibrator na makambo. Donc ye malgré akoma na makambo ya Nzambe malanda aconseil. Namoni attention ma frère moko boye, frère moko bayekanga leki nene basoda na basoda di a ngai ye nakopengwa kaka 2 minutes nakanisa nabeta bino so nazongi na donc frère aza na susi akopengwa na kala botuna quartier botuna nayaka boye te kaka ngai kosambela oyo obina kopengwa bino 3 minutes. Donc frère azokeke te kopengwa na koyale mutakama neti GF akoma soit disant na mama Nzambe mais tous les conseils tobe GF le 26 conseil eza na Ruben Hotel wana otia to otinda bato oza mérité napesa ba programme nyonso na sentir mpena eza kota Nzambe ya musique. Peut-être ye mo déjà landelaka na ye mpe. Ye ya kota Nzambe ya musique ya napesa programme le 26 toza na chez na Ruben Hotel. So ya totindi bato comme ça na information voilà po na showbiz wana azala te mais nzoka atindaka bato ye atindaka bato côté ba frère ba Denis Ngonde na ba Matu Samuel ye kaka kote ba papa aza na souci na biso po ayembaka te. Parce que alobi ke te mwana bato ayembaka te, ayembaka te, ayembaka te musique profane nini e profane alobi ni moto aza na connaissance te na eloko azosala, c'est ça qu'on appelle la profane, kozala profane. Kasi ntango bato mpe bakendaka diable kombo wana nanu kombo wana eyaka bien te kobenga moto asala musique profane. Donc moto ayebi eloko azosala te. Musique profane elobi eza conscient na eloko, oza na connaissance acquise te na eloko osala, yango wana profane. Oyo biso obenga na terme technique tobenga ba nofiste. Atika biloko wana papa chéri eloko asalaka te, igwela ya forêt eloko asalaka te, voisin ko eloko asalaka te na musique na ye. Musique profane eyaka te, tolobaka ba instrument pai moto obetaka note moko makambo tu ndenge moko. Et alobi mpe que papa chéri so abimisi album akufa. Kasi aloba alobi ata kota Nzambe ya musique bona biso album soki toteka na combien Nzambe biso te Nzambe na musique wana album toteka na combien ata aventurier asalaki botoki na ye moko ayaki na musique disque nebetaka. Bague na nga na porte ya Gambela. Yaka 350 350 gourmet ya 450 montre mita ya 5000 mais na bopesa montre na chibo or osala vocal ya JF moko azwa na ye azwa na ye biloko na nga nakabela na Mercedes oyo ya rouge oyo aya nakabela na Mercedes na nga rouge oyo e moko ozwa ngo nakabela Mercedes ya rouge oyo jante ya noir ya kitoko nakabela yango vocal moko ya JF mibale te. Et puis vocal nako sisa te, salaka ndambu na mutu apamba, mutu. Mu intro ya vocal, intro. Ozo baluki na YouTube babimisi babimisi nzembo mwa Koffi akala babimisi mutu aya wa récupérer. Ayemba te. Ye aka makasi na ba voyage. Omota ba soleil bayaki biso ke États-Unis, tolongo toke Côte d'Ivoire, aka makasi na ba voyage. Ayemba te. Asala pe vocal te. Omo mutu akufa mukongo abotaka musika. Soki otuni ba masolo ya bana bino natika mwana mwana Tchad. Natika mwana mwana Tchad moko paye vanda calme na oya na ye. Poso atika mwana bana to luke JF azala vocal te, ayemba pe te. Adiembelaka na komba ta quartier latin. Ayemba ne te faux chanteur. Ayemba te fumu poto ya mona ba immeuble lokola noko na bango azali pe lelo yo oyebi nde kaza faux chanteur soko oyoka soko oyoka vocal nasali nete ba 45 émission na RTNC tanga ya kolo ba TV bato ba bato ba poudre kolo ba poudre te yebi na mami kaka poudre katikati bouteille ya poudre esala ata ba 3 jours toyaki nde kuna RTNC dimanche nyonso aza ayembaka te kaka euh, kolobaloba ayebi oyemba te nasali ba émission ebele je connais le monsieur ayebi mpe koteya te ayebi kaka kopesa ba prophétie ya musique ye kaka kota musique donc azalaka na souci ya kote monde alongwa donc elongwa bien te tuna ye verset verset ya mokuse na bible ngai yebi yango mais yayebi yango te ok mosaka jésus pleura nous, nous, nous sommes déjà arrivés à la fin. Je sais pas, ma, moi, bah, dédicace na bato balingaka yo. Ah, devant ton Balazar, verset la plus courte, la Bible, Jésus pleura. Aye bien oti. Obi dédicace. Bah, dédicace na bato balingaka, oui, parce qu'on est arrivé, nous sommes arrivés à la fin. Ba fanatique papa chéri na lela bino mabe, bomingi na lingaka bino, numéro na nga changer te 0998 12 37 12. Babi na mesa na kotafuna na komela tobandaka na nini bato babi ya kotafuna nsima ya komela eyaka nsima donc avale emarche et puis avale donc kala te bosavoure nano na nzoto mabibi makolo crampe babi nkoso olingi mbongo ya motu te olingi motu te kolia mbongo nete ta leki aliaki mbongo ya wara te lelo nzoto ya mabibi makolo crampe ah, nzo mbongo ya wara naliaki nzoto mabibi a ah, nzoto makolo crampe donc bobina bosepela na papa chef ma disque ekoya ba de match ya bien victoire euh, leader ya bon na Congo azalaka te azala te pa kozala te euh, totika bar stade de martyr bato bazolongola yango te mona moto aleki zone ya Kinshasa bakebeta na Tchad mais zone ya Kinshasa eza awa totika bar meilleur concert ya Congo depuis le Congo a été Congo Zenith na biso bato balongola yango te toza na bablok ya makasi biso totyaka baprinte sa ata olongoki na pays mosusu soki otyi liboko yo batya piano yo donc binadama deux fois te donc toza bongo le 26 oyo na, na Ruben Hotel toboyi kobeta concert mpo mwana na biso metro abetaki na Congo Loisir plein na craquer papa chéri pa ayaki abatize ye abenge grand garçon parce que aza courageux afingaka te nde misusu euh, basala babuzo bango orchestre yango bamifekisi bakoya balongoli bango moni mwana ngulu atunaka mama ne mama pourquoi ozoloyaka molai abi kola yo mpe nga mpe na kotuna donc lelo bango mpe bakomobengana bamisi bakomobengana bango na tv lelo mabanga na bango toki ekiti ba 5000 francs misusu tout le monde n'est pas appelé à être leader bible ebi beaucoup d'appelé mpe de lit kita chauffeur avanda yango motu moko na profite napesa biso so nde cameraman so mbonyata gange c'est que émission esili nango donc tolingi toko continuer mais cameraman nde toanyata gange to mpe na voiture te ya komisa mokili lokola voiture na bango donc bref émission esili awa euh, tolingi bino mingi napesi jérome bon mbote mingi fifi nzezi mbote mingi jo lwemba maître auguste mukadi bambote mpe ozali euh, prof boni mukadi napesi bambote euh, napesi paul olenga na états-unis kuna alingi bino trop sam sadila tete nde maboko bank papito mbala Willy Lumina frappe encore PDG Ali Maimona Alma Service numéro blanche eza toujours 09 98 12 37 12 donc 09 98 12 37 12 bakaka bino nalela bino nzambe asunga tomonana kaka quoi Ok, merci beaucoup, Moussaka. C'est moi qui vous remercie. Ok, et, euh, et, moi je vous dis à la prochaine. Abonnez-vous massivement à la chaîne Congo Promo TV. Et je dis un grand merci à mon boss, M. Raf Ngindou, le boss américain, et à Cédric Baka derrière la caméra. Ouais, Congo Promo TV. Ah, c'est bon, tara site oyo nga zwa chance ya kosala na kolo site émission na Dallas na aéroport. Ye mena mta filme nga. Raf Ngindu. Apesi mbote Congo promo babi Raf Ngindu, Raf Ngindu. Congo promo masolo yango ezali awa. Eh, bolandaka biso mingi na Congo promo avec Raf, Raf, Raf Ngindu. Nde tolobaki na bango ke naya kotafuna naya komela. Tobanda mingi na kotafuna komela eyaka nsima. Toyoka masolo ya bien awa. Ta ba vrai chéri ba Yves Pan bayali awa. Bata makasi makasi bazali na Congo promo. Biso na bango defense moseka. Le jour et la nuit tokokani te quoi. Eh, tala kaka cameraman ingénieur. Deux fois te atiki star yawa. Awa tofutaka. Omona bamasta bazolata bachachi, bapetite balati ba Nike. Awa nde masolo ezali. Po vrai boulot toyebaka na semela sapato. Omona mna semela sapato ya chroniqueur moko atiki pa coordonner mais bosala na ye. Sapato ekomi na bula lipapa. Mais pas Rafi Ngindu mambo ya bien eyalaka. Congo promo nde biso toleki bango. Babi na vie zala aiguille ya heure na minute okoyebana. So oza aiguille ya seconde bakoyeba te. Jamais tuta mutu heure ya biso 13 heures 40 minutes mais 30 secondes. So apeso seconde seka aza moto asalaka bamontre. To asepelaka na montre mingi. Tosukaka na minute 15 heures 20 13 heures 30. Awa nde aiguille ya heure na minute eza awa. Rafi Ngindu Congo promo quoi. Ok, merci beaucoup. Comprenez? Congo promo toujours likolo number one. Et voilà. Coucou, bye bye à vous, à la prochaine. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur Sepela TV. Sepela TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à Sepela TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion awa ezali nde kopela moto. Sepela, Sepela, Sepela TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt.